Yesu wana maboko makasi. Beta maboko pona lokumu na nzambe. Yende andimi yepe alingi ete esalema. Lokola o tozali awa na invitation oyo munene tozali na yango. Na zali na exhortation mpuse na kosale la biso na butu alelo. Tozali na livre ya psaume. To loyembo na David. Chapitre nango nonant. To kotanga verset moko kaka verset 12. Donc, tozo tanga, to tozo lengisama. Nangai, nabino tozo lengisama na verset oyo. Il y a psaume chapitre 90, 12e verset. Na discipline de l'obapé, ma télé ma kaso qui va koyo kotan la Biblia. So ko télé ma ego zalamala, mais zalaka kana egiste. C'est ça la discipline ya konore nzambeto ilobana nzamba. Totangi na kombo na Yesu. Enseigne-moi à bien compter nos jours, afin que nous appliquions notre cœur à la sagesse. La kisabiso, tangisabiso, yakotanga mikolo, poete, tomizalisama, malamu na mitema na biso, nanzela na buanya, yiloba na nzambe, tovandi, merci, kola pambo la biso. Awa ezali loyembo na David, ezali losambo, ezali pe lilendisi. Azali kokoma pe, azali kolobali kamo yopo na nini. Okotala na ba verse, ezali kolokuna azotali sa mikolo oyo muta koyu kozala na sena moli. Alinga kina surcharge yo na ba verse te. Okomona solo ba mutu waza monena kozbika bambula boni, mutu waza muke bambula boni. Mais akiti na se asolo bete sunga sunga biso te bakotanga mikolo ha do soki na tangi verse oyo ata bisika na zanga moko na koki kotika nyoso na zalaki kosala po na yebi te na yebi te na yebi te soki oyebi menga na yebi te yango ne bangisaka. Donc, pour ma banga kaka pangate, ekotinda ngai, tu ekotinda yo, tu ebakotambola alima na misu na nzambe, po to yebi mokolo te. Soki yo yebi mokolo, mularo Seigneur, wana ozana don, ozana grâce na yo particulier. Menga na zolo baboye, na yebi yango te. C'est ainsi que moi, tout salaki, tout vandi, tout lali, batte belé, pour la mkanatongo, et comme il y a un problème. N'a pas de africain, n'a pas de culture, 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 n'a pas de africain. Mais, oh yo, biso, to koke koye, pour la potre bete, lo kola na yebi mokolote, na bongama, na milenge la. Ba anglais to makambo ese bele o muta koki komi bongisa vis-à-vis na ba moyina ye wete tango liwa ekoyela ye o eza ya nzoto eza la surprise te eza la lokola pola kolobete ba kufi kati na nkolo ba kufi te me bazali kolala pe alobi esengo na ba kufi kati na nkolo o ya kufi dans le Seigneur. Alali pongi, pwete mokolo Yesu akoya, ye akosekwa, kelewe kobeta, bawe, bakosekwa, akozala mutune sengo. Tala shiko itamboli na yonde konangai, tala nasena moyo zo bika nengeni. Tota ngabatute, metomi ye bakakake, liwa, liwa, eza certain, ona njoto. Parce que et la case a été ma belle to putulu et salimaki na putulu et kosonga na putulu kasi nkolo akozamoli monaye
nzoka ne tango biso tozo sumuka tango biso tozo sala mabe na nzoto oyo ezo ko affecter molimo oyo nzambe atiaki kati na biso yango azolo bete oyo kisama wate na molimo mosantu oyo azali kati na bino combien plus tozo yo kanati combien plus tozo tiela na ba poisson combien plus tozo bomana tozo sa makambwe ebele ebele soki okota la biblia na mukana na galate chapitre 5 okomona ba désir ya nzoto wana na kobana na 16e verset tu oke na verset 22 azo talisa biso makambo nzoto elingi na makambo molimo alingi soko biso lokola bato tozaka na posa makambo nzoto ezolinga nzoto elingi tolatisa ndeko moko ayembaki nzoto nasalaki nyonso mpona yo sikoyo na mitunaka ntango biso toza na bomoi toyokaka banzembo wana esalaka biso ndenge nini ezaka nzembo mpo frere wana ayembaki oyebi ye mpo ndeko wana ayembaki oyebi ye no sa pare ezoloba ya ngai motu nazali na bomoi esunga ngai esunga yo esika nalingaki na kweya na mbeba ezongisa nga nsima nde ntoma pola alobi lisusu esengo ezali kokende na esika ya matanga koleka esika ya nteke to fete awa na matanga biso nyonso tozali na attitude moko attitude biso ezali kaka ya kolela ya motema ya mawa ya kobondisa quand bien même mboka na biso ville na biso to adopter bizaleli na biso na bamatanga ekomi balieu ya ndenge oyo moko oyebi na na importance na ntango yango te me motu na motu aye awa aye kokabola mawa aye kolela elongo na biso aye kosepela na biso te alors ntango aye kolela azali na ntina te ya kotala moninga na ye ya koswana na moninga ya kobunda na moninga parce que attitude biso tozozwa ezali ke ndenge ya kei boye biso mpe tokosala nini tokokende me mokolo yango mokolo yango mokolo yango toyebi te toyebi te soki oyebi ya yo nzambe akumbama me ngai nalobi nayebi te yo mpo oyebi te soki oyebi te lokola nga tikala na kobanga nzambe tikala na kotosa malako na nzambe tika ete mateya tozoyokaka na beglize yayeba ezala lokola basermo te banganga nzambe bazokoteyaka bisika nyonso bazoteya oleki boye na radio ozoyoka oleki boye jeune kwapa ke eza na bato bakoloba ke nkolo na yo kaka mongongo na yo te dans cette ville parce que c'est partout mate ezoteyama bisika nyonso baloba na nzambe ezali koteyama raison nini yo kozwa napoko ozalaki na eglise mais malgré na eglise estce que otiki makambo wana yo moko oyebi na nsima ya kobima eglise attitude nini ozalaki nango donc ilebisi oyo mpo na kosukisa ezotalisa biso bomoi na biso na se na moi lokola bato lokola nzoto lokola mabele ezali na limite ekobanda ekosuka kokamwa te mwana botami lelo asali un jour akufi abikaki asali 2 semaines akufi un mois akufi vie na ye esengaki ekufa esuka na niveau wana nzambe azwa lokumu mpo oyo okomi na mbula oyo okomi na yango me nsima na yango lobi samedi na yo dimanche na yo ekozala ndenge nini fin ya mois ya juillet ekutela biso ndenge nini toyebi te
tika liloba na nzambe epambola biso pe ezo esika na mitema na biso to sambeli pona liloba na nzambe yonde ndengo yoki yango sambela kolandisama oyo molimo na nzambe azotinde pa na yo oyoki nini interprete ezali yo moko na likanisi na yo na nini oyoki nini esali yo na motema tosambeli elongo na ngai nkolo topesi yo merci yo nde molobeli ya solo biso toza biloko ya pamba osaleli na butu ya lelo tolendisa libota na yo tika maloba ya butu ya lelo ezo esika na bomoi ya moko na moko ekweya na mabele oyo ezali ya malamu po ete ebota mbuma osentible mosika na biso nguya na satana oyo akolongola maloba kati na mitema na biso ete nsima koyoka yango bato balobaka eza na ntina te nkolo grave yango na mitema na biso mpo na lokumu na yo na kombo na yesu kristu nde tosambeli bongo amen eske okoki kobetela maloba wana maboko makasi merci je crois tozo répéter toujours ndeko oyo aza na témoignage akopesa kombo ndeko oyo mpe alingi koyembela nkolo to na loyembo to na témoignage mpona papa tutwana yaka kopesa kombo na yo mpo ezala na molongo merci tolingi koyoka mpe na mokuse nani oyo mowei biso toyeli awa merci merci tolobi tolingi toyeba nani oyo asili kotika biso bokilo na biso tata na biso ndeko na biso koko na biso papa na biso kombo na ye ezali Julien Tutwana me na biso na monoko na biso Julien Tatwa merci azali mwana ya Dias Matisa mama na ye Manzile Bwana Londa bango nyonso basi bakufa abotami na village Kikongo Michakila na secteur ya Nyadinkara territoire ya Bulungu province ya Kwilu babotami na libota na bango bana motoba mibali minei basi mibale basi basi ete bango nyonso si basili kowa tokoki kobatela mwa kimia mpe atako na bandeko na ye oyo basili koprecede ye ye nde moto asuka tokotelema ata minute moke mpona memoire na ba oyo nyonso mitano basilaki koprecede ye merci merci papa Julien Tutwana abalaki na mama mbongo Julien baboti bana ebele aza tata bana ebele pe bakoko ebele soki totangi awa ha donc tokokoka kosilisa te bana toza ebele bakoko mpe tozali ebele
Nekoyo tata oyo tozali kolobela atangaki. Atangaki betude primaire na ye na Bolungu bisika asilisaki kuna. Bongo betude supérieure autai kotanga na IPEN kuna salaki anglais. Wazalaki mutoyo aye kolaki bisika oya salaki asali na bisika ebele bisika sisi musala nde azalaki secrétaire rapporteur na sénat donc na parlement asalaki pe na parlement secrétaire rapporteur azalaki chef du personnel na office de route Silelo Ezali directeur adjoint ya protocole ya président national na pardon directeur adjoint ya protocole na office de route président national ya délégation syndicale na office de route toujours président ya Fenalo chef de division na IPMEA et sikande carrière na ye et ibiko sila na musala ye abelaki ba mbula ebele beli ba mbula ebele bongo aiba koti kabiso ete nzoto na ye to molimo na ye epema na kimia merci wanande na mukuse tukwai kotanga bipai oyo biso tokomi awa mutoto zali kolela ndeko tozali kolela bo kilo pe papa pe noko na biso est ce que tokoyi kobeta mwa muke maboko beta maboko Merci. To lingi kozwa bande kwa témoignage de tolobaki to koma kombo soki moko mibale moko na famille moko na groupement ki Congo moko bisika baninga na ye bakoki koleka pona ko pesa témoignage ya noko na biso papa na biso bo kilo na biso tozozela témoignage ndeko ya zali na témoignage akoki koleka Poete aloba muke je crois zobenga président fidèle Moudi Congo et à l'équipe pour na témoignage. Bande kombote na biso. Ngao na zalina esengo pena passe ni na motema pour na témoigner papa oya ti biso lelo. Papa Tutuana pona ngai azali model azali leader lokola ngai yo na telemiao azali grand rassembleur na groupement na biso na mboka na biso azali à la tête ya mouvement ebele surtout ba mouvement associatif yango nazali na passe mais na lobby na koko lala na ndako te funa pesa ye au revoir ya suka Tina bomoni présence nga awa tutwana a marqué vina nga mingi nazara ko beta balle a suka inga tawa na kombi na kisasa jusqu'à ko manga na équipe Rwenzori na ger ko sala entraînement donc pona nga azali model azali penza leader azali rassembleur azali chef na biso na makambo ebele et puis na makambo ya passe Hier, yeah, on a dit qu'on s'en a dit. Ma tante est à la WAPI, le bas est informé. Mais ce gars, j'ai information pour que moi, je suis là. Ce qui est à l'île, c'est que je suis là, je suis là, je suis là. Oh, tu vas dire que je suis là. Il y a des gens qui sont la piste. Ce qui est à mon épine, je suis là, je suis là. Alors, mais pour faire des gens, bon, tu es là. Tu es là, tu es là, là. Tu es là, tu es là. Na ye na photo oh to bana ki ofungala ba piste na ye donc azali kulutu moko a marqué mingi
amarkenga mingi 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 na vida ye. Merci mingi. Est-ce que tu veux maboko? Tozozi la, mamra fami. Mamra fami, ami. Témoignage. Merci. To yoki témoignage, ba témoignage zali ba musu bazo cela, na cela boye ata ba biso yo biso les enfants. To na toi ya ko témoigner. Mais lokola to zali komodere ba ko lobaka azolo bakaka mingi ye moko. Na ngona lobi yo ya ka pe ko témoigner. Kotika ka bongo te makambo yo kulutu akeyi doyen akeyi atikeli biso esengeli kotato la kango pe ezala kamalamu. Merci noko na biso mutu na mayele très courageux très brave vraiment molimo na epe mana kimia biso na sima na eto zala pe lokola ye na mwa bizaleli wana niza mutu oyo akokaki kobanga esika ya kokota te. Donc vraiment ozo senti ceux qui azo loba na lolendo na ye wana ao. Merci ape mana kimia toleki na ba programme na biso. Je crois que ba groupe folklore ezo bongama déjà po ete ba ye ba koagrémente ndenge président modi alobi awa tolela ye na baloyemo. Bongo to sengeli kopesa nzela na bayembi mibale mibale ba nzembo mibale mibale po esunga biso po na temps. Ok, merci. To bongisi boye. Le quoi la tozali 23 heures, to reçoit une heure du temps dans chaque groupe. Merci. Je crois qu'il y a un message. Ok, merci. Tonso banda nabisir, tata lobi de son vivant, alobaki mokoyo na koko fabisi bole langa. Je crois que na sepela kamingi na molongo. Tango tonso lo bande koba banda, bole abiso, bata minute belete pour que e kreye baninga na sima, babanda kozela e kozala kito kote. Donc, tant que l'obi, l'équipe Songolo et l'Eka, vous allez à peu près, vous allez à Bissopo, vous allez à Imaïmate, vous allez à Anaposa, allez là. Alors, mon côté, à Kozangela, Bissonoso, vous allez à Namolongo, Bissiri, Ezali, Kobanda. Merci.
Thank you.
Azaki mobino munene ya bisire nationale
avant kufa ezana maloba aloba kina president abisi na ezana ya koloba na pilote toligito bana miziki na mwana mwa reste moke tokoki kotera ma mwa 2 minutes ona awa ya papa wa kufa deux minutes de silence. Merci. Ok? Yeah. Disciple chaud. Disciple océan. Oh,
Yeah.
Yeah.
Oh,
Yeah, yeah, yeah.
Thank you.
Thank you.
Hey!
Thank you.
Thank you.
Go,
Merci. Ici, vos supposes, cela ne veut pas dire que l'homme qui est libé là. Vos supposes, cela ne veut pas dire que l'homme qui est libé là. Ok. Merci, Tobengi et deuxième orchestre, Banambala, Bango, Bazo Fusana. Les lalisusu et le mot nabiso. Donc, banangamba, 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 banangamba. Donc, bessa la moine chalou, bepoussana, bepoussana, nous t'avons qu'un aroukouen. Mouge mon abeille, mouge mouge nawapi, bessa la fille. C'est comme si mouge banga. Ok. Ngamba ge banga. Ngamba original. Ok, merci. Ngamba original. Déjà, boke fana, merci. Wapi bo boge, boge kima. Logo on sabana ngamba. Balangamba ke banga. Okay. Thank you.
Ok, toujours gamba original. Et à la cabogo, tout est là-bas. Et qui est là-bas, et qui est là-bas. Et à la cabogo. Ok, merci. Oui, ça est toujours un gamba original. Tu connais la carte toujours, malébé, malébé. Et ça n'a qu'à Bongo. Bête ou la bête. Bah, tu as qu'à Bongo, quel effet. Ok. Allô. Tout est là toujours, papa Julien. Avec honneur. Et ça l'a bien. Thank you.
déjeuner des sorts, bah, le vite toujours sort, ouais, ça va bien. Ah. Thank you.
I'm gonna go to the hospital.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
What's up? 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 What's
Merci, la moni va libérer Bazawana. Baben, le parlement Yansi. Baben, le parlement Yansi. Baben, un bim marqué à l'étranger contre double. Un terrain à Bino. Mota Lissette et Boza Bambuta. Yeah. Déjà, c'est aux hommes gagnés 1 à 0. Baben, vous êtes déjà la défaite. Et elle a un macam. Oui, merci, Parlement Yansi. On est là. Yeah. Qui pingue dans mon fauve. Il y avait un problème à la vie, mais il y avait un problème au la tête à la bête. Ah, qui m'a fait, mais attends, vous dites la tête à la bête, il faut une signe à vous dire là. Parlement Yansi, 0. Ma terrain a eu déjà battu 1 vie à 0. On a des façons à se défendre, mais 1 vie à 0. Ça va, et on n'a rien. Le montant là à la terrain. Merci. Déjà c'est ton gagné Bango. Yeah. Ton gagné Parlement Yansi Baben. Oui, merci. Oui. Parlement Yansi.
Oh,
Amen, Sayagi. Son Vimisa Matolo, Paul de Fontaine, Teresa Gaillard, Manoule de Fontaine. Donc c'est la musique aussi dans sa culture. Et ça s'appelle Babette Parmoyance. Sous-titrage Société Radio-Canada.
Je pense que directeur a lobby, mais dis ça trop bon à tête tant que clan Baben a présenté ma condoléance naïe. Les plus accusés, ma famille, à papa Ezali éprouvé. Donc famille est éprouvée, nous sommes venus compatir Nabango. Maintenant là, de l'Indobanda doulé jusqu'à ce que voilà quoi. Titi, tous avons un petit lobby. Merci bien. Oh,
Thank you.
I'm so sorry, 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 I'